Na pesi binombote na kombo na Yesu Masiya bandeko na ngai. Mukona lelo za mukona esengo, mukolo oyo ya kimia, mukolo oyo Nzambe a pesi biso lisusu mpe mato pambolie na nyonso. Mingi baluka kibazwa mukolo yango kasi bazwite biso banani liboso ya nkolo. Toza kaka ya solo batu mpamba, toza kaka mabele ya mpamba. Tikate to pambola to kumisa ye, ezangolu na yende siliko kumisa biso susu na ntango yo. Nzambe ampungu tulendo zwana lokumu to pamboli to komisio na nyonso papa batela sunga biso bala na yo tikatende ko moko na moko oya koyoka audio oyo azwa makasi lisusu ya kotele masoki bolembo zwa kiye ayeba ta solo nzambe oyo ako batela biso atika kabiso te nzambe to benge ya we sabaote nzambe ya mapinga asala ka minene kati na biso yango topesi nyonso mpa na yo papa ndeko ya koyoka yango afungwa mamatoi ayoka pe acha na misala pe aza na bolingo wana koyeba kopartage pe na bandeko basusu po te bandeko pe ya solo basila koprofite na oyo maloba nkolo asili koyeba kotalisa lisusu mombu na ye topamboli yo papa na kombo na bino basato abule papa mwana pe mosimu molimo santo. Amen, amen, amen. Bine meyo kumona, to okoyoka plito, oyo isili kozala maloba nanzela nandoto, oyo mombu nanzambe, asili koyeba kolota, pe ekopesa biso penza makasi, to kozwa kotire ba leson oya minene, po natina na bomoy na biso pe na mabota na biso. To kumona, lolenge nini zambe ya solo, asila kikoyeba kotinda pe, ba ange pote basi la koyeba ko protéger koyeba ko libérer mwana na ye na kati na nzela na ndoto nenka ka ikomela ki ndoko na biso Daniel wana aza ko zela ya solo ba réponse na ba na mikakatano na ye ba requête na ye apesa ki mpa na Nzambe Nzambe asatinda ki meme nguna na mayele nyonso asile koyeba ko bloquer yango esengela ki ange Michael ayeba ko kita pote ayeba ko sala ya minene pote nzela ezala libere yango ndeko yoka maloba oyo pe ozwa oyo ya motuya Nzambe asili koyeba kotalisa biso tolanda. Shalom, shalom bandeko na ngai, eza ngai ndeko na bino Didier ou papa Didier mpona basusu. Lelo naye kotali sabino lisusu, ndoto enalotaki, ndoto moko penza makasi, ndoto ezali kopesa témoignage ya monene ya nkolo, Nzambe oyo atika kabana na ete. Nzambe oyo tobengaka Yahweh Sabaoth, le Dieu des armées, Nzambe oyo ayaka pona kubundela biso. Ezalaki na butu ya le 28 juillet, Poto kende na tongo ya le 29 juillet 2022. Wana na kati na ndoto na ngai na butu, kubanda deja na sambelaki na lali, na bandi komona ngai likolo ya moto, na zana nzela, e na komie sika moko plasa ngo eza mpe izole. Ezali na zamba te, me ezali kaka na ba niveau a ville mais batu bazala kite e na zomo na place ango basala ki misala ndenge za kaka na nzela bakati ndelo e bache ba singa courant na se bakundi kasi bazongi sisusu goudron te ezala kaka ndengo wana alors ngai ko koma na ukoma na moto wana na e komona ke zela esuki vitesse na zala na mba la moko freiner donc na lingi na kene mbango te puisque moto ke salanga lokola ba secousse na diminue vitesse na ngai mais tango kaka na za ko diminue vitesse na sentir mbalamo ke ba bwa kelinga yi ba chaîne ngo e uti de deux côtés donc na ngambo yo ya gauche na ngai na liboso na yango ba bwa ki chaîne chaîne moko ya munene penza ya ba trou ya minene ya ba chaîne lokola ba chaîne openza ba kangaka tamususu nyama moko ya makasi
babwaki mususu pa babwaki donc deux personnes babwaki koto mais nazo mona ba tangote esprit na nzo tali sanga ke non babwaki koto yo babwaki na ngambo pe babwaki donc essaye lokola quatre chaînes et yemba la moko na nzoto na ngai mais na ngai moko naza ko sentir te ke naza la ba chaîne mais na moni yango ke ba chaîne yé penza et pa inga na zali mais naza ko sentir yango te ke ba chaîne pendant na nzoto te mais nazo yé ba ke ba chaîne no yé pa na ngai et wana mbala moko vision wana na makomo mona na banomo na soko likolo ya likolo lokola na kije et pa nzambe penza avandi na bokonzi na ye et ba ko tali sa ye ba lobi ke ba kangi ye na zo yo kaka o ba kangi ye tamba lobi ba kangi ye abi me bo libérer donc mbala moko po ngala zo mona ko soko na neti na film penza na moni penza kije donc na ba pala ta pembe pembe et puis na mutu mukonzi mo bazo ke no retour na ye donc ngabi ah ça c'est le dieu vivant bazo ke no retour na ye après ces réponses à bien bon bon libéré et mbala moko na mona kaka ba tindi sikoyo aigle aigle wana pe na mona ye déjà aigle wana tango na tali sakin de ko moko ndo tango et ba taka ki epe aigle wana ya munene azalokola to ba voilà cheval penza donc joka to za statue donc munene a cheval cheval coûte peut-être mouke joata cheval nga za na mukolo mais chai deux fois munene yesu go aigle ya pembe aye penza wazo ya na moni aza ko ya mais wala nga siko moena bouger na moto pe za te na telemika na moto na na sa moena ke ne pe za te azoya batu bazate nazo mona mutu te ba nazo senti presence kara batu moko babe ba zingi ngai ba kanyinga na ba na minyololo donc ba chaîne zingi ngai moena bouger kuti za te aigle ye azoya nazo mona na musika azoya ti akomi pembe tanga komi pembe ni abeti lokola a tourner mo mukende ya kamutaza na moto o tourner ru ye pa ye kana ba mapapu ne tanga zo kitaza ko tourner pe mbalango mu pepe moko bande ko ngai ho la la na la mona mpepe ne ngona te mu pepe moko makasi sele donc e panze na mona ka mbalango ba chaîne wana e se détacher na nzoto na ngai na senti ke ba chaîne zo longwa allez pour à télémi malamon na bisoni selanga malamon na bandi na tiki moto ngai wana na yemba na moko na sauté kaka na mukongo na e tant na sauté allez wou malamon na mala to bano mata wou a bando kende na ngai bando kende na ngai ti a minga place moko penza ya kimia na mona ba pelouse na se bande ki bazole la taka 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 place moko penza ya kimia ndengo wana aya tiki ngai wou a kidisi ngai wa tant yazo kita ngape mbalamo na jeu elanga ya kokita na kiti mbalamo a pousa ni momuke tala mbinga atali ngai atali mbalamo pa bani pa makolo pa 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 abando sel ko la ninga vie mataka a pa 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 du 4 5 6 pa 7 ale wou yo wana mati ko matanyo sa zo kende wa o ake ya tiki ngai wa na vanda momuke bo pa na moni ba ngai na lamuki oh a doza ndoto ngabi na la na bandi wana kokumi sanzambe na bondeli na binzambe zwa lokumu makambo yo salaka izaka ka yoko ka ndeko iko sala makambo wa boye haleluya. Alors bien aimé wana na ebaki na tongo na yango na meki kokoma yango kulanda étape par étape ndenge nzambe abandaki kotali sangai makambo yango na ndoto et na comprendre que nzambe na biso za malamu ezale susu tango ya Joseph te otango ya Daniel oyo tozo tala ya kaka nkolo atali sabiso oyo eza bandoto oyo toza kolota mais nzambe nenga atali sibiso na mokanda Joël 2 na ebandeli ya 28 alobi na biso boye ke ako répondre esprit na ye na musuni nyonso e bana na biso ya mibali ya basi bako prophétiser lokola pe ba vieillard ba nkolo na biso ba muntu muntu ndenge tolobaka bakozwa ba songe pe ba jeune bakozwa ba vision bien-aimé
Et à quel moment na 29 alobi na biso boyete ba serviteur na ye pe ba servante na ye na mikolo yango molimo na ye ekoye ba kozala na bango pe lokola bien aimé tokomi na temps ya grâce temps ya grâce et puis toza komona makambo yango ndenge eza ko salema et tant na bandi koye ba kokoma ndoto yango. Et mon livre sans tu peux abandonner total ça en gai ma camouango n'engezali. Alors bien en gai boyé. Bashène wana oyo ba boaké la kingai. Eza bashène ya mon livre. Et kangingai loko lo kangami na prison n'enka abtolobaka mutazan na prison bien aimé. Bashène eye na deux côtés mais mi balé bimi koto et c'est le rôle à croisement. Donc, nazo sentir en côté, mais na moni que na ko sentir dans sens que physiquement nazo mon attaque que nazo enchaîné, mais na nenga moli mon en tout cas ba chaîne wana il attaque ngai. Et wana tant nazo ko mon na nengo wana, moni mon sent nazo tali sanga alobi, eza na makamususu yo ko yebate, o sentir en mon malamo côté, mais petit à petit, eza déjà ba kotishio na kati ya boloko. Et boloko wana ezali lokola bazako freno yo makambo baktivite nyonso chrétienne no esengelo sala ndaki sako bondela toko gêné au mona yom to gêné kana yo deux fois na semaine au komi ko gêné ka une fois donc makambo no ibani ko kitaka ko kita or ko kita wana ezako sala ezape ko sala diminution ya puissance na yo nakansa niveau oyo ezalaki nango ya liboso ya makasi par exemple za na koma na troisième niveau. Et Obani Kokitati, on s'est retrouvé dans le premier niveau. Dans le premier niveau, deuxième, troisième niveau, même plus, par rapport à la vie de prière, na yo. Par rapport à l'activité, na yo, nengo salaka, relation, na yo, nengo zalango na Nzambe. Nenge, Bible est allée sibiso, na Jacques 4, 8, était, soki, ozako pousse en apemé na Nzambe, Nzambe pa pousse en apemé na yo. C'est-à-dire que mon gouna alingite, yo pousse en apemé na kolo. Puisque tant ozo pousse en apemé na kolo, osa ko bénéficier na makambebele donc alingi ata mukete alors tellement lokola azana ba informateur na ye il est bien informé hein bien aimé azana ba informateur na ye alors azo ye ba ke na minito yo muto yo aza mwa muke na mwa bolembu ya makambo ya Nzambe donc c'est le moment oyo to ba ko attaquer et il se peut que voilà na tango wana ba profiter na kana ngai baliki na kotinda ba chaîne na bango pona e ba ko empêcher nga na progresser na makamu na ngai nkolo alors ba chaîne wana bien aimé e ko kozala pe sorte ya envoûtement moko invisible yo ko yebate oza envoûté comme ya envoûté ko yebana hote alors soki présence ya nkolo eza kati na osusuté ezala pasi malé malembe ezala ko la makala moto bien aimé moto eza ko pela c'est-à-dire que oza vraiment makasi na vie de prière na makambo nyoso etali na makambo nyoso oyo etali ba activité chrétienne na yo donc ozali vraiment bloqué moyen progresser ezate donc yo mutu par exemple osambela ka plus de 3 fois na mukolo o bani ko réduit o komi ko sambela tant monsieur deux fois ngo pe a kilo. Donc pour fuka matin mususu obite na sambela ka ndengo na likolo ça va. Et puis ba mona yo et comme nango réduit. Donc na kan ça te passe rapide na ba étape wana. Alors mon limon santa so ko fungolanga makamwa na ngabi onzambe oza malamu. Donc c'est à dire que mutu so comme na niveau wana déjà. Baba ndiko ba ko kata yo makolo malembe. Eza ko la nzete baza ko kata yango bien-aimé. Bazo ko beta li chet malembe ti sokoza makasite yo wana pe mona nzete wana ba ko kwesa ngo ba bia to kosi baoba parce que l'ennemi est bien informé bien-aimé il faut to za la mayele alors to ko bakaka na ndoto ngo ndenge moni mo centre ba ne ko ba ko fungula nga yango alors na kati na blocage wana oyo ba nini ba chaîne ba bwake la kingai. Et ça l'été, présence yakolo et tika kingaïté. Donc, Bible olobi na biso boye. Bible olobi na biso boye.
Na psaume 34, na verset nango 18 jusqu'à 19. Bible ezubi na biso te. Quand le juste crie, l'Éternel entend et il le délivre de toute leur détresse. Dans le Bible na lingala. Ba bi na biso te. Tango bato yo baza juste o bato ya malamu, bato yo nzambe a chap bango penza pa o baza ko tamona na moko banga ye. Na kati na sanctification tang babele laka e nzambe na biso ayoka ka biso ayoka ka ba oya ye ayoka ka bango pe azanga gate ko ye apona ko ba ko deliverer bango na mikakatano bazai ko kutana nango tang onyonso bien aimé ça c'est une promesse na 19 olobike azali prêt ya ko ba ko longola biso na mbalakata na mikakatano osito sili ko za na yango tang onyonso. Donc, à côté de la bongote, na situation, par exemple, on a na sile koza na lango, malamoko, kati na ngai, na banayi ko eba ko bele la ngai, bi kolo, bongo, pourquoi situation na koutaye na ngo? Pourquoi blocage yo? Pourquoi na ko demare sou te na moto na ngai yao? Oh, ba biloko nyo se batia ki wana, omoni, ba zi nzela, loko la baosa la ba travo na nzela, na nengi ndote zali. Donc engo dimbola ke monguna akoki ko trifer makamu akoki ko kosa na ye ke ba osala misala puisque to mona mingi na banzela baza ko bongisa yu peut-être na mai tio moko to buka ki bazo ko reparer ango mais il faut yeba ke il y a de faux bazala kapé na kati na banzela on a route baza ko bongisela ko bonjour ni bazala mission na on peut-être ba yi bambongo na banque ou bien baba salika eno bino bo kozala wana po boye ba ko kosa neti bozo ko bongisa nzela. Mais, bazo bon sala onze la te saka couverture. Réellement, c'est comme ça aussi l'ennemi joue. Nengenini, aye baka retravaille. Donc, nanzela tango la zoya, on va dire, ah, baza ou bon sara nzela bienin. Maintenant, nzoka neza mitambo. Le temps yozo le confréné. Po ezala ki maboulou, ba tu moli maboulou, et il fallait, bazo ngsi na bangope, ba zelo et puis na mabanga mais ba tie goudronté de pratiquement sur yozo ya même na car même ata na moto ning na zaina moto wana na ndoto donc na si ko ba ko freiner le temps na zelo ngala freiner mbala moko ale ba boke ninga banini donc c'est à dire que freinage jone zelo ko la allure da yo il fallait activité na yo ninga sengle yo sala ko bondela na yo no za nango ba jeune prier na yo tant yo o yibika ko freiner yango au diminuer ango et à ces moments là pe bango ba profiter koeba ko ba ko dominer yo donc boli mo sanda total sanga de celui que le feu ya ko freiner wana ngo la ça déjà que au diminuer lo que na la vitesse na yo normal tant on a bandi ko freiner al malamoko bango pe a profiter ba bim c'est le moment to attaquer et yango ba chaîne wana ya ki ko kota ya ki ko ba ko envelopper ngai et na santa ki ango bo été malamoko c'est plus que niveau oyo za nango ya kati na mabondeli kati na kobanga nzambe et moyen o sentir ango ya teme eza déjà permis eza le rôle za na parvis ne to ba parvis lieu saint na lieu très saint donc et toucher déjà mon mouke parvis déjà ozo mona et go sa ni e banwe ko pousa na malembe malembe pour atteindre lieu saint pe et atteindre lieu très saint. Donc c'est dire que écoute penza e boma ko boma penza na kati na makambo etali bonzambe na yo. Bien aimé na kansa doro se faire comprendre. Donc nzambe sikoyo lokola oza moto ya mabondeli oza moto ba remarquer non absence moko et sili ko salema. C'est dire par exemple oza la ka 3 fois bien 4 fois prière na yo ba moni ke oh moto yo o to yebi ndeko na biso yo mwana na biso yo meni enregistrer kaka deux prières dans la journée. Normalement, il fait à côté, ça déjà t'a quatre, n'est-ce pas, bien plus de cinq. Bah, moi, je dis non, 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 il y a un problème. Bah, la détection, n'est-ce pas, on a travaillé à copier à Nzambe, à Bissot bien-aimé. Alors, bah, la information, peut être qu'il y a un colo. Na QG général qu'on n'a pas un colo à s'il y a un vent dans la trône, il va comprendre que non, ah, moi, on a Bissot, on a un problème. Yango fallait qu'on libère ce qu'on a battu. Oyo, tout le monde loco là aigle on a deux fois déjà d'autres mon père a salarié pendant des comme quoi d'Amérique au Talisé yango. Donc aigle azaka loco là envoyé en Zambie messager donc aza tout le bako loco là ange aillé pendant qu'on libère. Nenge tout le monde qui Daniel Tango
ba recommandation ba requête na ye oyo abelela ke pa na nkolo et que nzambe a pesa ke déjà ba réponse mais makamo kanga ba ki likolo il fallait siko batinda ange Gabriel aya pote asi la koyeba ko longola nyoso wana abunda et réellement nzambe atinda ki ange na nenge ya aigle wana na zolo ba ya munene aye po na koyeba ko délivrer ngai. Alléluia. Bien aimé, tala makamu nzambe na biso asala kapai na ba oyo ba yoke la kaye o ba ndime la kaye. Et soki totali lisusu nzambe azotali sa biso alibike ye atala ka parti na likolo atala ka amiso na ye etala ka bana na ye oyo bazo tambola na solo et pa ye asili kozala aza ko observer oyo nyonso eza ko sala mana se na moyo yo bien aimé. Donc toza la garantie boko biso oyo baza ko tambola na kati na bolingo na nzambe et que kolo akoti ka biso te et alobi biso na na psaume 23 na 4e verset na yango alobi quand je marche mon Christo alobi quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Alléluia. Bien-aimé mon Christo oyo ya solo solo oyo azali pratiquant azo loba ete tango ye azali koyeba kotambola na kati na mikakatano epai molili ya molili esili kozala tobengi yango vallée de l'ombre de la mort oyo tozobenga ba esprit de mort tango yaka pote esila koyeba ko kanga biso toko banga eloko moko te pote ye nzambe na biso na nzela na kolo Yesu Masiya azali na biso elongo toko banga eloko moko te ndeko nga naza kotalisa yo pe lokola ndoto oyo ezali pe ndenge un jour yo pe koyi kolota kaka ba makambo ndenge ezali koyala. Donc c'est que nzambe aza ko garantir biso ke situation na biso oyo ya mobulu nzambe ayebaka yango ndenge monguna aza na ba informateur na ye partout et ben nzambe pa aza na ba ange na ye partout tozala na ba ange na biso oyo bazala na biso elongo pe tango situation eza mobulu akoya pe akoyeba kosala oyo esengeli soki akoki likambo wana te akosenga renfort pe nzambe akotinda renfort mpo na koyeba kodelivre bana na ye bien aimé. Alléluia. Nzambe na biso tokobenga Jehovah Sabaoth azali oyo ajusaka na ba oyo baza koservir ye penza fidèlement. Nzambe ayebi mitema na biso bien-aimé. Na situation nyonso tosi kozala yango, nzambe akotika biso ata mokolo moko te. Alabi, je ne vous délaisserai jamais. Je vous abandonnerai jamais. Akotika biso te, akoabandonner biso te, quel que soit le problème. Puisque toza kotambola na bosolo, toza kotambola na kobanga makambo oyo azo linga te. Oyo aza koboya yango toza sala nyonso to sala yango. Alléluia. Na suka ndenge ndoto esila kozala et tango aigle akomi donc le messager l'ange de Dieu asili koyeba kokoma nesika nazalaki namoni mala moko azoya atanga akomi kaka pembeni akokita azokita mupepe moko makasi lokola mbonge donc mupepe moko siko ngai nako sentir mupepe yango. Moi ndambu kaka mais pembe na ngala ko bona pe bloko zo panzana ka donc ba chaîne wana zo panzana ka donc ngai di coup eza ko toucher nga pe makasi makasi te donc eza ko toucher tout autour pembe na ngai de place nga zala ki na zo senti moi mon pepe kaka na ko na zo senti ke mon pepe ya po na zo mo na bo mon pepe zo ya mais pembe di penza na zo mona biloko zo panzana ba sita muli pa bru ba chaîne wana panzani ba chaîne panzani ke panzani kulu eh na ebite soki nini elamu ko longoli nga ka mara mona moto ango na ke ko mata na mukongo ya aigle wana na mati na li mukongo na ye mbala moko wup na muni to bano mata loko l'avion wu muto ka puku mu pepe penza wu Tomatiti, tokeiti, namoni ayeko kitisanga place moko ya kimia, place moko penza, nayoka ba pelouse za wana, bandeke, makelila bandeke, do place moko kitoko, akiti, nana kiti,
balamoko atamboli moi 4 4 5 6 7 ale balamoko na monye pa ye wana donc c'est à dire que mission na ye akukisha ngwana on zambe atindaka batu na ye na tango moko o esengeli oyo osali mission na yo pe koki e batalisi makama mususu. Donc présence il y a aigle wana o ezal ko la 11 aya ki pona ko edengai totalement on a psaume 23 2 au lobique il me fait reposer dans les verts pâturages et il me dirige près des eaux paisibles aya ka kotika ngai epai ya solo kimia ya solo esili kozala epai matiti o ya kitoko epai ya maloba o tokoyeba kozala na ngotango nyonso liloba na nzambe yango nde esengeli ezala esika na biso esengeli tozalela pe epai kimia pote Yesu Masiya azali oyo amemela biso kimia na kati na bomoi na biso bene me batika nga esika moka ya malamu epai mikakatano zate donc on a komaki libere e ezala ke sengo munene yango lesengai kina eba na ko partager na ndeko moko oyo peut-être akutana pe na moka moka nyongo zo eba te ndoto yango bene me nzambe a kotalisa biso zo ko bondela nzambe talisa nga likambo oyo nyolo banini ngai molimo santo abani koloba na ngai tala likambo tala boy na ma mususu nga mona comprendre nga bite za boy po nzambe asacha ya malamu kati na biso baoba ndimelai donc mitungisa su tela ba question mike ba question so vandi yo moko yango fo za la kaso moni likambo vanga na nye ko kene mbango te zwa ta na yo ya ko ba ko bondela nzambe akotalisa yo likambo nini oyo isengeli solution nini isengeli la problème na yo bien-aimé. Alléluia. Donc voilà on a zaki nango comme partage en tout cas na bandeko oyo baza kati na bolingo na nzambe koyoka pe koyeba kotala lolenge ni tokoy kozalela. Alléluia. Donc voilà toko banda na zala banini mona koma des fois bandoto tokoyeba ko limbola yango malembe pona koyeba ko songa libota na nzambe kolo azwa lokumu na nyonso tikate kimya na kolo Yesu Masiya ezala na bino na tiki bino na kimya na Yesu ezala na bino na kombwa papa mwana pe mosuni mole mosantu amen.